Mbote balanzi mingi ya vision ITTV mbote na bino na pesi no mbote partout bozolanda biso ezanga moko chancela meta kinzedi la petite cadette donc moi na bino o bolinga mingi donc na pesi bino mbote atoza na mabele ya selembao donc balanzi ya vision ITTV donc ezanga moi na bino chancela meta kinzedi donc moi na bino o bolinga mingi ngai yo chancela meta kinzedi la petite cadette mbote na bino na pesi mbote na papa na moko papa itika sai donc ils l'ont mettre de place aux animaux na bino nyonso to ba kozolanda adoza na secteur ya selembao donc bino moko bomona kaka donc kota ka selembao moye ka pour makambo ka ndenge papa biso salami awana selembao donc il est la mieux biso moko ekozala mie donc omona poko ya mosala oyo elekaki selemo bameli na pasi mingi donc omeli na pasi mingi ya batransport donc bapasi mingi ya bambulu ya pasi mingi ya koleka bamai donc kotonda moye batambola ezalaki te mais lelo tomoni donc tomoni prince esalami makambo ya bien esalami donc toana esengo mingi makambo ya bien esalami mpona gouverneur na biso Gentini Ngobila donc asali bamama selembo bapapa selembo donc mpe babana selembo asali bango bien bana esengo mingi tolanda donc toyeba ndenge nini ebandaki te koma lelo boye ti prince oyo ekoma boye donc ezolekela bato ebele toloba kuna mpe balobi bien banzela bobongiseli biso tosepeli alors sikoyo esengeli ke bobongisela biso mpe materase embouteillage tracasserie mituka moye etambola te me bana ya moto moye balekeza te mpo baroulage à cause ya nzela soki nzela eza malamu peut-être tracasserie ekosila d'accord mama eloko nyonso te banaka malembe nyonso te banaka na zelo mpo mutakoma na 1 ya mwana bobandi na papa Gentini Ngobila boboni gouverneur ndenge asaleli bino eza sengo te parce que bosouffraki vraiment bosouffraki na nzela ya route ya libération mais sikoyo route ya libération mpe nano esili te mais lokola tomoni asali déjà un pas tosepeli nzambe apapo amen amen esengo mingi okomona lisusu bato na nzela bazosepela na nzela mpo basouffri mingi mama ekosala combien de mois nzela eumeli te mpona kosala wana non te ndenge bowumelaki na mabulu wana na baproblème esalemela bino batin ebele bainane eza mokie inane eza mokie nasepeli minane basali nzela eloko ezosala mpasi basali nzela c'est bien mais bamama bateka libanda awa yango ezosala bakaniveau ezala bloqué mais bazwaka solution mpo bamama bakota na kati ya wenze eza mpe malamu mingi mpona biso eza kaka teke balobaka kaka makambo ebelebele kaka fini biso moko nde to bana kobongisa na bato mosusu bakuta libanda bakobongisa soki biso tobongisa te bato oyo bakuta libanda bakobongisa mpe te yango nde ozomona eloko kaka susi bakaniveau oyo soki babongisi te babiloko ezokotaka na kati bakaniveau pwese oyo ekebuka na kaka la mingi te bandeko balandi biso esengo mingi mpona omona na certain mobimba bato bazosepela baopesa papa Gentini Ngobila mapamboli donc nzambe apambola ye esengo oyo eza na selembo ta peuple ndenge bazosepela donc bazosepela mingi mpona baprince ndenge eleki bien bino moko botala selembo mbote papa bino moko botala na selembo ndenge makambo yango ezoleka babi papa Gentini eloko bana baolela etikali ka baterase kaka esalama donc bazosepela bazopesa mapamboli ebele papa na ngai donc wumela vraiment selembo donc bawumeli basali plus de 2 ans bamama basouffra donc mabulu mituka bachauffeur kutu kolela mpasi batambolaka bien te donc batracasserie eleki mais lelo papa Gentini asaleli bango esengo mingi mbote mama mwa liloba nanga moke mpo papa Gentini osala mwa bien mokile ye bamwa makambo
Mbote mama. Olobi ndenge olobi nini mpona misala oyo ndenge esalami bone basaleli bino ye na mosala kitoko azosala mpona kobosela biso prince tika nzambe abakisele oyo eza asaleli biso prince kitoko makasi tika nzambe abakisele mikolo. Amen. Amen, vraiment, amen. Oyo ezangi nzambe abakisa. Tozaka na selemba wango direction babengaka direction ya oyo direction mo landu voilà. Toza na direction ya landu awa direction ya landu tozomona misala ndenge ezosalama. Misala ezosalama toujours. Bana landu bana selemba bazosepela baza pena ya kosepela donc balongwa na bowumbu ya kolongwa makolo kuna ya koyaka ti wenza selemba okoye na makolo donc bazalaki na pasi mingi talaka pasi yango bamama mikolo bazolela nyonso tu nzela eza bien te mais lelo oyo basepeli bakumisi nzambe ndenge misala ezosalama na mboka na biso boye nde ezalaka bien ntango bamama bazopambola bapapa bazopambola pepe ezoloba ezopambola donc eza nde révolution ya mboka na biso mapamboli ezokende na mboka na biso babénédiction esengo vraiment eza mingi na kati ya selembo donc bato nyonso tu naomona peuple awa bazotambola vraiment peuple ezotambola vraiment donc peuple ezotambola ezovisite na bandi papa bande koyoka makolo pasi ntango batiela bino mabanga bande kokotambola te natambola papa mo babi lelo nokokotambola te masapatu na nge swi lelo sikoyo bokomi na plat bon tokomi na plat tozoremercie mokonzi ya mboka d'abord ya liboso tozala motu tozoremercie te tomonaki bato mpe baleka tozalaki kaka na désordre nzela ezali mabe okompa se mbula ebeti ndenge mbula ebetaki mokolo wana okoka te me toye komona ke fati aye makambo mpe échange tomoni batieli biso beto yango wana tozoremercie mokonzi ya mboka nga nali présent seko ya sous-section ya libération ya biso bana bungu bana selembao tokumisi mokonzi ya mboka nzambe pena batela ye atombola misala na ye ezalaka bungu selembao te partout nzela soki eza mabe babimisa befort oyo basali biso awa na kati ya 24 novembre donc tokumisi mokonzi ya mboka donc mingi ya koloba eza te donc nzambe abatela ye Pati Beto. Merci papa Pati Beto babile moko ye mai notre président Pati Beto donc papa yo posant liloba koloba. Merci pour la parole. D'abord, je veux féliciter le président de la République, Antoine Tshisekedi Tshilombo. Yende beto na kata Selembao awa. Mutu mususu azati. Tobanda ko pretendre nzela oya biso ya Selembao atake bana Selembao. Tomona ki mutu asala ki angote. Lelo tozokumbisa Nzambe abatela ye asala ya minene na son excellence aussi monsieur le gouverneur Gentini Ngobila ozo sala pona biso bana na ye biso na Selembao to lelie to sepeli na mande ko ya facha sala tu musala na ye merci peuple solo bakaka ezolemba te lelo toza vraiment peuple solo bakaka ya kolombe ezolemba te mbote mama tala kamera Fati asalela biso po bato bandima ye atika biso kaka mpasi ndenge toza boye te ndenge tokokembakemba koteka eza te bato bazosomba lisusu biloko te ifali asalela biso mpe na tomona bokonzi na ye mpenza ekende liboso kasi bonyokoma mpe na baprince bolobaki mingi mpona baprince mpe bamaya banda kotonda awa yango basali bino baprince yango mpenza tosepeli na eloko wana mpenza makasi lokola bongiseli biso prince tokomi kotambola malamu mpenza toza na esengo mingi yango tosenga Nzambe mpenza kamba ye asala oyo eleki na oyo mpenza asala mpenza oyo eleki na oyo tomona bongisi mpenza elekisi ndenge ezaleli. Ok, merci mama nasepeli mingi merci nzambe apambola tozaka toujours kana kata yango kaka otambola kaka na Selembao yango oyo babi 24 novembre oyo ekenda partout babi nzela eza nzela principale donc nzela oyo ekendaka partout baba Congo donc nzela oyo ekenda mosika yango wana donc bamama basepeli bapapa basepeli mpona nzela oyo mbote papa na ngai papa koloba nini mwa liloba moke na ndenge bakontinue kosala biso kosala mpona baprince oyo bakonzi mpona cette fois-ci bakanisi quand même parce que nzela oyo ntango nyonso ndenge baza kosalela yango
6 mois après ndenge batiango beto boye oyaka limite na prete kozala libela mais econfine mpe koma tina selemba parce que kuna toboka lisusu kosepela mingi bosepela babi boturo boza desike turo boza vraiment ya kosepela donc mapamboli na bino yango vraiment ezali epesa bango biso makasi mpenza ya kosala merci papa na ngai papa oza na liloba ya koloba te en tout cas un grand merci parce que selemba oyo enyokoli biso makasi okozwa biso kuna ti gambele to zando kokoma kaka ana lando kita selemba wenze yango wana kuna koza nini nzela mabulu makasi etimukaki esikoyo en tout cas nzambe asunga baministre nyonso bachef d'état oyo abimisi makanisi ya kotala selemba bongo mpona papa na biso notre gouverneur Jean-Denis Gantini en tout cas akoba nzambe ateye maboko atombwama makasi ok esengo mingi babi papa ntango bapapa mikolo boye bazopambola eza mapamboli mingi ntango ozosepesa mitema na bango ezopambola yo mpe lisusu papa Gantini ngobila na omona awa mokili donc 24 novembre eselemba donc nyonso tu bazosepela na babienfait na oyo osaleli bango bazosepela bato bazolela mpona kaka baterase oyo nde baterase nde bazolela babi principe papa mpenza kotu wana wumela na yo vraiment osepelisi peuple donc peuple vraiment esepeli na oyo osali donc topesi yo balongoni atalaka prince oyo ezalaki prince oyo ekenda ti ekendaka bakongo ezokende ipen donc ezokende destination ebele baprince oyo eza baprince oyo bamikonzi donc tala lisusu baévénement émotion lisusu to bato moto bazosala baspectacle ndenge prince ebongi donc bazosala baspectacle na bango nyonso to papa Gantini esengo eleki mingi bato moto ndenge bazosepela ntango baje na bango donc papa topesi yoka merci merci vraiment koba nango lisusu papa kolemba te donc tala peuple na yo donc bamama bazopambola yo donc bazoba merci na mitema na bango mibimba ezopambola mpe yo ezowumisa yo mpe na se na mokili oyo ezowumisa yo mpe lisusu na pouvoir na yo papa wumela na yo vraiment nzambe apambola yo nzambe apambola yo donc okotuluma question mpona nzela mama ntina na biso eza kaka propos ya ndenge basaleli bino france oyo oraton ndenge bomokwamaki bakulu oyo ute kozala okolobani mpona gouverneur na biso notre gouverneur Gantini okolobani sepe vraimen makasi osali nzela oyo tonyokami makasi yokami pena awumelaka kitu wana akontinue kosala na bacommune nyonso nasala selemba osepeli esenge pena merci makasi suka wana ok merci mingi vraiment merci na bino merci donc merci vraiment napesi merci na baoyo nyonso tu balingaka biso vision ITTV donc napesi bino merci oyo merci mingi tokomi na suka ya émission na biso donc émission na biso bolingaka mingi vision ITTV donc ezalaki nga molobeli na bino bolingaka mingi chancela metaki nzedi donc oyo babengaka la petite cadette donc napesi bino merci vraiment na baoyo nyonso tu bolingaka vision ITTV napesi merci na yo moko papa iti kasai l'homme échec papa oyo ayambanga na maboko kofungwama napesi yo merci mingi na yo moko cordon na ngai donc Cédric Kalemba liso ya nzambe babie mutangekisa Gisèle donc so na okoma boye eza mpo na ye napesi susu merci na yo papa papi mukalai donc cerveau électronique donc ye moko donc kotwali mokotwana donc nalongolaka ye napesi merci na yo moko André Senga merci na baoyo nyonso tu balingaka ngai donc balingaka chancela metakize napesi bino merci na bino napesi merci na ye moko papi walesa na Suisse napesi yo merci napesi papi wasenga na Suisse merci vraiment otoka basele napesi yo merci neli puku eloko ya propre napesi yo merci vesheba lupetu na Paris merci neli puku lisusu babi yo fona bwaka ko vraiment neli puku eloko ya propre merci na yo merci na Nadine Matomene Jacob na États-Unis donc babi États-Unis mboka malili donc mboka mona mona ngo phénomène
Carmel abiso boyi kuna pokwa donc merci na yo papa napesi lisusu merci na Amina na Canada merci na yo vraiment napesi merci na Dani Lombi merci na yo Nathalie Limolo merci napesi lisusu merci na bino nyonso tokolandaka nga merveille mboyo donc mon ami depuis États-Unis napesi yo merci Sarah Amouris Yanfo depuis Paris napesi yo merci napesi yo lisusu ba joyeux anniversaire na yo moko Eli Ngalie napesi yo merci depuis Brazzaville oyo mesana ko soutenir ngai napesi yo merci napesi lisusu merci na yo moko merveille Marco depuis États-Unis merci na yo donc merci na famille na nga mobimba merci na famille na nga mobimba famille Kinzeli napesi bino merci napesi merci na ba onyoso balingaka ngai donc ba onyoso balingaka Vision Iti TV bo s'abonner massivement donc bo s'abonner non bi bo s'abonner bo zapper donc bo longwa te ezanga mo molobe na bino mwana ngoyo na baki makambo bien ezali makambo kitoko na lobe la bino donc on do memeli bino na memeli bino susu makambo ya bien napesi ye moko honorable Timothée le Noir merci na yo vraiment papa na ngai wa kanisela ngai donc papa abenga nga er nyonso tout ye moko Timothée le Noir honorable mo ya propre ya soin napesi yo merci vraiment na yo merci papa ndenge considérer ngai na ba conseil na yo pisala ngai bien napesi merci lisusu na honorable Willy Shekola et si kozali na pesi yo merci na pesi merci Nanouche Kinzedi Lorette Mafula Nika Masumbuku bienvenue na yo moko Patumbe na kini awa donc ba séjour le kamalamu na pesi merci na maman na nga Zozo maman na nga bébé koko na nga Elisa Jordan Christian merci bye bye. D'accord.